mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi kasi olobi na ngai mpona bomoi. Yo kenda bikenda kenda na. Allez, ça va. Hein? Neno. Na ye mikolo kabo. Le. Neno. Kolo batiki lokote. Eloko ezali. Parce que ya titi do eza pamba te. Son problème ezali biso nde famille na yo. Loba. Qu'est-ce qu'il y a? Il n'y a rien. Ce qui est cambo isalé, ce qui est cambo isalé lobby. Pour la Bible lobby, les linges sales se lavent en famille. Ce que ça n'a pas problème. Ce que ça n'a les cambo moto. Ah ouais, tout est ah ouais. Lobby les cambo. Pas yo commis la yoka kaboy. Tango il a moqué ma cambo. Bouto etani ma cambo. Chaque jour commis le cola. Où ça la famille on était. Comme yoka pour son mari. Tant qu'il y a des sous, kuna to zonga, kuna to bonde la yo ni so tutoni. Ye pas zo lingana e kangati. Non, luba tout ça les familles na yote. Quand tu na beauté yote. Au monique le camboisa. Ce qui les camboisali mama. Luba ko baba te papa kama ta kiti vanda. De ko yope a moi si azali wa. Moi na yope a moi si azali. Ce qui les camboisali tout bon ici en bonne famille. Quand tu ta yo zali trop. Trop nini kimia boiza kitoko. On a dit 2 jours passés au. Hein? 2 jours passés, nous avons parlé. Tu vois, tu as tu bois côté. Hein? Tu bois côté. Suzy, si de l'eau liba na nge kufa. Si tu bois bengana petit frère na ye. Vu muto créer makamyo sona. Allez. Ah? Allez muto kenda côté tu bois ba idée na muto. Allez ndenana. Allez on kasi camarade ni okoma na ye. Yende muto kenda côté ça. Oyo. Tiroua makamna mutu kenaya kana kutaka lea bazo sage de 6 bazo jouer na leki na yo na mona onje ba koma kobima bobo ya kaka ko bano mona bango tirbo pe ya komi so ya kuti biso j'ai de 6 ans to beta na biso banda ka miso so beta ya kuti biso mais ya jour wana e koma yo ndeli ka mususu do ale muto ko tse ide wana muto atuni ale wapi oyo ya ka wa gaso wana ye wana camarade ye wana mutasala biso bwana o ba koma na ye oh la la ntambi na ngai oh ntambi na ngai ntambi na ngai umoni yango mokili donc ye muto créer makamyo sto wana après timanango tant que boy biseke na benga nyile ya bona bobi akende dibele ko zongele suta za ndumba kwena ale mutakena ko akendo bibisa ka tsebo donc ye mutasala ki ba ku montagne ye mutasala ki makamyo sto wana na ndenge boy biseki ye ke azumo makamyo ze clair tazo nsamo obuzo mse pona yimo sima be ko zongi sete tika jo kasala ki na sala ki yango na profit po sala ki na posa na yo tout le monde wana sikoti ngai na posa na ngai yango na ya créer ki makamyo wana po donc ti ye aboya ko kubala na vie na ye abala ka tsa musanda kute envie akaka nga susine zaka kwa changa na ndako ne loko ni nozala ngo mama na ngai ne loko ni nozala ngo konfie so na na zene loko te ne mutazo mona loko na papa avant déjà ya kolingo boza no déjà femme de nuit na ye
to alotaka na yenga alalaka na kaka na elongi na nga aboya pena kobala kotia mwasi ndako na ndako ne mwasi azalaka te azalaka pe na mwasi donc ici abutisa yo ici abala yo na ndenge molimo santu ici asala nyonso oyo motema na ye esililaki sikonga problème na ngai tirbo ayebaki yango ndenge nini nayebi te na ndenge aye kokuta biso kuna nayebi te tirbo soki nani yango asinyalaki soki tirbo asali mpe bankete na ndenge na ye nayebi te c'est moi qui avais dit à papa c'est moi qui avais pris les photos de téléphone Nge, c'est toi qui as fait nini? Ah? Tu as photo nini? Lubete osalaki nini? Yakate. Nto beto azati osalaki nini? Je vais prendre les photos pour envoyer pour Hein? papa. Lubeleni. Papa m'a pas acheté le téléphone pour prendre les photos. Si je vois papa aller ici, je prends les photos pour l'envoyer. Qui a dit à votre papa que papa allait venir ici? Moi je n'aimais pas. Parce que tu es putain à Lubeleni. Habillé muto ebisa ki papa na bango que papa allait yaka awa azwaka hein continue Papa m'a acheté le téléphone pour prendre les photos. Si je vois papa aller ici, je prends les photos, je lui envoie. Oh là là. Oh mon Dieu. Oh Nzambina à Lubeleni. Papa na yim to sombela ki téléphone soka moni allait awa akange photo ti na WhatsApp. Lobanan continue. Lobanan continue. So tango zela madame. Tango kama ti photo wana utileli papa des papa sikoyo ayeko kanga bango ya utolo bayango. Ko se moi mabe. Mono ko bomisanga. Na ide nini wala penda ko kozwa. Amuna ngana mutaka photo ti nda papa ba. E ka seka za ostepe. Ko se moi mabe ti okanga meki nanga po no tema mo no na vie nanga. Non, eza droit en tant que moi na yo. Mais le gars papa, comment moi mon koko na makanti wana? Mais izali moi la paix azali mukolo ça mukolo. Asepeli na makambo yuza kusala te. Omoni. Asepeli na makambo ça kusala te. Omoni ke mabeza na ngo mabe. Ezali pa na yo. Na mwana yo moko boti. Asepeli na likambo te. Dieu merci. Asali na bien papa parce que so asali kango te tonga to découvrir vérité ndenge nini. Yeye azakane déjà mari de nuit, femme de nuit ale banda kala. Pena luba kanga na boloko bolingo na ye. Pena lubaki kamata mobali wana. Pesa ngo bina file. Pesa bina file tento kwa yo moko. Kamata mobali. Mobali ba récupérer. Oya ndoki wana. Kamata uboye kupesa bina file po yebaki yo moko ku récupérer. Le atane ngotiki bana émotion. Kosuka ki wapi ati. Bosuka indenge ni alobi susu ni décision des amis. Leo tiki fundi ale panza menza mde mtokata likama. Ngai. Leo tiki bana na émotion. Problème bazali c'est kolela yo. Tinga nazalaka suka la kedo alandaka mwoki kuna kina wala na mouvement turbo kuna. Asala ba kisite akota ba science dala. Mais biti susuna ngai. Na yebiti ya lotaka neka nga do sine zeki ngana bo mara. Est-ce que ça normal? Ya récupérer nga. Mambo ya ça les normal. Ebiti. Bana bazali c'est kolela yo. Kaso libala no le zongité. En tout cas ton problème. Parce que ce n'est pas normal. Mpena ndimite moto bazaki kolbataka kitoko te moto bazaki kolbate azaka bena suki amaboka bongi na artiste te kasitale suki mabolo achika bino leka pasta amo leka de pasta amo kamwana nafekisa kayo pardon nakole ndina joyo kata pardon bano bakumba kangai na makambo wana pardon bana ngai ndeto sabu bino oseka weba te bilo mama sala des fois. Mais moi je vais le Seigneur parce que les autres moi je vais le Seigneur parce que Nzambo to sambela kosate na loba yango déjà awa Nzambe na babundisaka te moto aza ne loti babundisaka aza ne lora Nzambe atana no moni te mais bitumbaka zomona David a se retrouvé dans désert mais bande on est na kati ya famille donc na ville ba fani mais na Nzambe bajo lia bajo mais akana masanga ezinde kuna banga jo nyoko bajo bae boki
ndeko na bino aja onyoka makasi bino kojo bayaka boke papa souffre trop na vie hein likambo ya osala continuité na yo donc zozali mwasa mosala nzambe na banzi atanga babengo to ngo bakontinue mateya mobali vraiment amoni ngai mwasi na gaza motema abali ya mosala kata biso batozala beti oui nani mwana na artiste minene mwana oyo bana mbata data bonjour bonjour papa bonjour kana papa hein boni yakekaka te na téléviseur na téléviseur na bato balukaka ye te awa nzambe apambola boya na bino bayebisi bino nazali awa si toyebani na bapapa otalisaka tension leo kuma kusilika kunganga to mingi bakei ka papa se bobengi biso apona osilika kokanga donc seke tokenda biso parce que tosala mamba osala ndeti nga vraiment mamba osala makasi mpenza nasali yo okei te nalobi kaka te grand parce que biso tosala na biso baréunion mais tozwa na biso solution te tinde tofandi boye tosuka nango kaka suka nango eza kaka ke bela oyoki ye. Je vais te rappeler quelque chose. Heureusement, papa a témoin. Et Rwanda, papa, qui n'a pas ça tant, du bosso à maman qui n'a pas ça après. Yosa bébé, tu as grandi comme ça dans mes bras, belle. Comme moi qui vous en maman et mon bimba. Je faisais pipi dans les habits. Je comprends. Donc tu es cause le roi même ata oyo tanga botami ezali kamuke kaka kokanga makanga mayele parce que c'est toi a pour un rappel c'est que yango te tozo na biso papa on vient bino parce que nous sommes confus danani confus nous a troublé nous a abattu nous a mis après makambo oyo toleka na vie na yo ozalaka confus. Vina yo mobimba. Vina yo mobimba. Papa kanga lulelwana te. Papa vinga azali. Na chama na lesi. Na batamba kupiso parole. Tamba na bapiso parole te. Tamba kupiso parole. Kasi papa so yo kape kasi. So na botinda biso pela kitona botindika. Na kupiso parole. Tamba so formation. Ah. Et donc, moi, j'ai comme ça encore, et ça que Ngai Naza est némi na binate. Yo ne me comme ça, je némi na. Mais yo, étant que écoute mon colo ya ye, il faut oser la conscience. Naza na pour ça, il y a le cambo salaté. Mais pour lui, il y a comprendre nan. Cause la non na moté, mais oui, que malgré tout, c'est notre grand frère. Yaya. Oui, bah non. Yo tolinga ko totanga yo kabiso te. Na bengi bino awa boyebelo na bengi bino te bo bandi ba cirque. Non, donc en dehors de vous, est-ce que j'ai une autre famille? Mwana na ye Pokini, na mwana na ye Diza. Pokini ozotanga kumbo bana na pani. Mama nano mi mwana ni. Kasi yo nazoli ba mwana na zali Pokini na Diza te. Papa, bolingisa. Nazoi ba déjà. Kasi makambo bobwaka malade. Non, papa. Vous libérez s'il vous plaît. Beaucoup de gens ont ngam na sambela ipana. Naïbi déjà. Il s'agit de quoi, Naïbi? Déborah. Maman. Daddy. Papa, Daddy. Bozala libre, hein? Le roi Siboyaki. Maman Azoyo Kabino, il est Boyaki Awa. On a le roi Moussa Nzambe l'intérieur. Amen. Bozala libre, Boyesha. Maman, et donc, il y a mis tout yéli. Dans la jeune bari mais ba on bari ba chala mon côté.
bashangane na mwana leki na ngai o leki na ngai ngam na tikidi liberi tangu bakumi na mchana wangu jani manoka naji bakuma kuna tangu bashangane na mninga non donc ça comment ça va manekina bakota mama ya kuna sika non c'est pas grave manekina tangu bakumi kuna mninga na bangu azalakawa joie qui bouchou na ba joie akana ta diplôme di bouchou na bango bango ba bike mais nani yoko kana ta diplôme di bouchou na biso biso ba tuzaka na yela tukama tite na ndenga butu ba nyakuti di yoko ya butu ba beti iloko ya butu o bien chana mina mpe mais ba comprendre te retour jongiri bango nde bakotaki ndako ado tunabe mutu na nakobanya te nani bakoti ndako ntango bakoti ndako tobengaki papa yaki asali priere nde papa alobaki toya koluka famille wana tosenga pardon nde bana balakisi biso komune mpe debola ye wana asaka mabaka oswanisa biso wana nde bana papa o bakombo batangi wana yango bakombo baye yo kenekina liboto bongolu batana ba musala nzamba ngobomba kama kambo yo kei moto ya lingabo mena yo kina yo obeko sambela kanjabe ko bomba baka sikasoko ya kuvek te bongo te zaporo bongo te est-ce que bima comme na bengeli bino est-ce que biba problème na zanango soki lelo na koyi na kufia Bellevue ba reproche no so salango Bellevue alo beloti ne be soki nga kufi o sala ba biso nyo so sala o salango. Donc et ça le sengo ninga na za de problème au lieu que nga na mawa oyebelo ninga na bengeli yo ye kumu banaka ko loba nani c'est bon je m'excuse je retire tout alors c'est bon Bellevue moi je suis ton frère je suis ton message que je suis même Ataye Jérémie oh tu penses que ce babenga lelo que Jérémie a koyi na ovanda na oyate. Pourquoi? Parce que c'est un problème il tombe par terre et puis on a fait un tchèma qu'on a mis ça. Il faut qu'on t'appelle d'abord pour comprendre que non, je peux avoir aussi des problèmes dans ma vie. En tout cas, moi, je ne t'ai pas posé une question, mon frère. Nani, mon papa, il faut aller au cas. On n'a pas mon escroc à distraction. Asa ko dégager gay moko ne yebite. Nan ba pesio parente. O se bela ko te o sali ma be ma zo benga yo asola na yo. Papa phrase wana ndé na olinga moté. Na ye a pour na ye Bellevue. Yem ta insista ki na ya. Sinon je n'allais même pas venir. Na sali ma be quel ma be. On a français. On a français université. O se bela on a tatou aboti. OK, je vais poli. Je m'étais. Qui ça ça. Bon. Papa. Voilà ma petite histoire. Ezandaka babosi na mama na ngai leki na mosu a mwasi omoni nzambe apermetaki boka kobenganga naza plus ke basala nzambe misu te eza na basala nzambe mikolo na expérience oyo nakozala moindre nzambe asepelaki boprotection ya likolo nanga ayebaki ne makambo nyonso oyo biso na ngai toyebi te nga nazalaki na bacourse mosusu mais nabi mpona yo nazonga naya mbango mpe baparent parce que mwana aza na mamasolo nanga par rapport na concours na bango ndenge à distinguer mi meilleur et tout ça dans projet où il va s'en on va ça là déplacement tout ça nazolo balokola mosala nzambe double casquette et encore lokola responsable na famille parce que papa azate ngai nde yaya na bango na koma papa pour na bango Déborah na sena rabino le pardon c'est une puissance qui libère nzamba lobango là vous le savez bien. Dans Matthieu chapitre 6, limbisa biso de limbisa balinga. So mutu na vie ba limbisi yo te. So yo limbisa balinga te pas limbisa te. O mabe to salaka. Eleki passe au Christ amona pona biso te. Christ a souffert makasi pona biso. Ya oni mabe na biso a efasa yo ke la biso. Donc papa na kombo ya bana papa bazana ba biso liloba yo tozaki victime. yebisa bana na yo bato ye kola sa kufi te balukaki koboma ye azali lisusu te moto oyo bato luka alimbisa bango asa kufa akenda alumbwa soli aza na ye kutu
soko bango likambo ejwaki bango te ejwa made bakuba kambe bayaki kosenga bolimbisi te na nyonso wana oyo tosolobi awa ezali kutu na momi te moto abimisaki lisolo bakende ndako ya nganga mpo kini moto abandaki. Après vous avoir raconté cette histoire, je pense que Naosala Tamoko Yamoulaï n'a se comporter comme si je n'existais plus parce que je ne comprends plus rien à ma camouille de la vie. J'ai comme l'impression que petit à petit je suis en train de. Donc elle a dit waouh parce que. Excusez-moi. Il y a un youzlo banana qui a l'attention mais dans un c'est une attention. Si une attention mais attention dans les mots on a été compté. C'est le cycle comment. Alors. Je suis que mon cycle c'est mon cycle. Belle vie. Léa est partie avec Lipa Samoko Yebi. Il n'a percé. Ouais. Kina Mona. Un bon matin, écoute-moi quoi. Oui, de toute façon, c'est comporté dans le bêta moutou dans le libaya ou yoka somme. Oui, puis ils ont quatre dans la tête. Quand on a ebisa na lobano. Kanga dia batoya. Papa. Lobi na ye o na kolobane. C'est pas grave. Je vois que Belvia est ninga comme tout. Alors, je préfère vous dire. C'est pourquoi on a Bengeli Bino. Ngai nazala kamba kopini tope ngai nazala kuna te kasi bakende koluka bana lubila deja se memi yo banganga ndima kaka lukini kasi nazali bate balubi budimbisi te yaya tika bakudimbisa ndenge ni soki tulubi verité te otatinga tobumba otinga bumba pani awa te tolimbisa na biso te libola papa olimbisi papa mabiokele boyo okotisa semence moko esengeleza ngai te zela nano siko bana bayebisaki mwana na yo alobaki ke mwana na ye nde yana tabimisa lisolo bakende panga alibe kutu babaka maladi tani baboma ye bakomona mwana na nga abimisi bakende panganga me mutu azalaki na nimero ya nganga na adresse mwana na ye kasi papa na bongo nani ameu nene luba kakende oluka ngo nene luba kakende oluka nimero ya nganga mama bajo taka wata na banga yoka mama s'il vous plaît babe mpona yo nzambe balobaka ndoki na moyibaka motu oyo nyonso balelisika mwana oyo botasalaki mabe mwana te yayeleki motangi maele tosukisa wana boyebisa mwana lokwaka poza mokolo ozwi place ya mwana mpo bana baza malade omemi maloba na bango nde balobaka monoko na yo me maloba na yo te oyebisa ye debora nsima ngai nakoyebisa biloko tosukisa debora papa pardon ya bino te eza ya bana bandimaki oya kosenga bolingi siko boloba oyo azoloba nasengela mpe mwana ne pardon yo eza kaka yo oza papa mokolo ozoloba na komba bana nyonso mibale merci debora leka bwino mona fuka makasi mbani yasanga bebo imbisa sana ya fuka mana ete debora Jésus fidélité au nom des enfants. Pasteur Aoutoukourouba, pardon, c'était une force qui libère. Mon ami Obino Webignon sur Alain. Alain, quand camarade Nanga, il y a de tous les temps, de tous les jours, il y a mon aîné, il y a Basuki Apeme. Il m'a poignardé. Ouais. Oui, bah ton papa va se poignarder. Non, papa. Naboité, Makambo, ya Salina. Alain est venu me voir un jour. Voilà ma petite histoire. Il est venu me voir un jour pour me dire que a remarqué ça ne va pas entre Jérémie et Léa.
Aïbisinga tout ce qu'il voulait me dire. J'ai dit à Alain, Jérémy c'est comme mon fils, il a grandi avec moi, je le connais. Nashengi pado oyo uti na mnoko abana wana bango mibale. Mama limbisha. Namukiri jala makamushusho bisho tu précipita rapoto shala. En réalité to koko ushala kangote. Parce que ija la Bible était, ija la vie normale mabe futa ka mutuka ka mabe. Bola mupe. Bola mupe e futa ka mutuka ka bala molam. Yaya mabe shalaki déjà. Mais limbisha. Kutala nyofe lekite limbisha. Dibola, oye tu matanga ya zolo bazolo ozolo mama papa libinde mwana te pada tete na te bebe libere. Mama. Bola kisa bana na siko kota ndako anganga. Bola kisa bana na bino motema mabe motema ekenche. Wana babenga kango zaru. Zaru zina moninga jojo sebe atoto yo kankani. Ebanga katako moninga ji. Yo luko tembe wana po oza na lipambo lina yeti. Taska mona nanga ajoke naka bampoto, ajoke naka na bastar. Abandi ukena deja. Ye wana ajoke ndeti. Na mikolo bonya wake ina yebisa bino ko mokanga. C'est pas important. C'est pas important. Ibola bandi ukena putu, woni pasi tukumi. Papa na limisi, na limisi. Maman, papa. Aujourd'hui, s'il vous plaît. Maman poto ça n'a rien à voir avec moi ça. Après, Aïbisinga, vous comprenez tout ça. Tu es sûr, Abinanga, ngai position na puta ki Jérémy. Na moi si na yo fongola misu. So fongoli misu te. Moto asala moto mabe azaka wazaka pepe. C'est Alain qui m'avait dit que Jérémy abimaka na moi si na wana eza avant ou après? Te yango na kaka papa olandi te. Ngana ka sango ya Jérémy tamboli. Te sango tamboli te. Azo pesa explication lobi makambo wana nyonso ti ya silika ebongo ti abengana Jérémy ti agangaki moto ayebisaki ezalaki camarade na ye ale. Yaya yo moni te. Attends, j'ai pas fini. Yo kuti te. Belle vie, je n'ai pas Yaya yo fini. bayebisi yo. Yaya yo Belle vérifier vie, je n'ai te. Yaya pas aussi ta fini. koluka te. Papa, nalimbisa bino kala. Limbisa. Ata Naomi, ata Popi, nalimbisa bango na komba nzambe ya nanga osambilaka. Aza nzambe solo. Donc élévation mutu bakanga yango te. Na força te pona zwa o nazwaki na força te pona zala o naza lelo. So bakanisaki yo lokwa kisi po basala nyonso oyo basala wana en tout cas bango na nzambe na bango ada nalimbisa bango kala. Marabu te, njoko te, nini te, mpungu te. Okota na saa mabere okota boye bapisa ya liboke biso te. Tala moto monene ye wana kasi bana bino boteba ngai te. Ngai na yebisaka moto pe te. Bopata ngai te mpa o na ngai azata sa. Non, yeza likambo ya pasi na mutema za mabo. Na yo komba ya palpitation. Papa, watu kama na ya susa nini? Za palpitation des Papa. Oui maman. Tadi. Watu kama na ya susa nini? Po asoka hanga benediction. Po bana na ti di wala ya kumuke na putu. So mama mia denga ke na putu, o yebe ke putu na ke de pani. Bona pokini amemi epanga. Oke tu te kan pang, po eda di pi pang wa fami, tu ku ka bona ya fana mpanjine, ngami na fana mpanjine. Papa. Awa nanda ko sika boko ka bona. Mama ringi. Awa ndako na bi. Papa. Omoni za na famille de tubuta mtajana ba die makashi ye. Wana so kusila makambo pa nini? Ba die bien famille mtajana makashi ye. Papa, daddy, ya buta mimi mtalibuchu. Ya fundi nzila ngana kan nzila nani au mema die. Ok, papa, pardon, Olimbisi. On est dans votre famille, la famille Nabino, ok? En fait, bon, on est des borams tazaki victimes, au Liban, on a boîte là qui malade. Dans la famille chrétienne, bah il y a puissance, au Yaka Nassimana, au libéré, bah il y a un thème. Denga le bien Limbisi, et Boy Bato, la télé, le rôle à moi, dans mon bal, il y a les bossons, il y a la famille au Papa Zate. Donc on a combat famille la mission Moliba
tolimbisi eza mosali na nzambe donc mpona wana soki bango ezalaki mpona oyo nzambe nasambela yesu masiya ya nazareth abikisa bana mais boteya bana omoni eloko ezosala mpasi na mokili lelo eza nini epai moninga azosala eloko ya malamu azala modele mpona yo kolinga te yo ya oboma ye oyo kowa kosala lokola ye te ya kotikala kozala moko na moko aza na grâce particulière nzambe atya eloko ezoma mboka omoni oyo aza motuya po yo remplace mais yo ozala bacapacité te mais tokokita yo jo olobaka obena mwana moninga na ona yo te o bayaka bamibaye bana na bino te azali yana ngati azali yana ngati mpona tosaka mwana na ngai kambe ngai na bino lelo ekeye jongi kosopona ozali yana ngati tukabanyawa papa ndenge tosengela boye ntire efungami bafungi nzela oyekile nzela efungami Suzy otikelanga mwana yawa nazoloba na nga lobi papa à chaque fois ton ami là qui a la barbe là blanche là ton ami là de gros papa là viens voir maman là-bas azwaka kutule ya babini bayekozonga non moi je ne sais rien du famille mokezanga yango nalobaka kotala bana wana mama de ya ndenge azali otali mama Suzy papa wana azalaka soit sentinelle abibanga na mosa patron na ye ya sa camarade nao akenda kotala mosi nao leya. Maintenant je me suis posé une question. C'est Alain qui m'a dit que je l'ai mis sortir avec ma femme. Même Alain ngana bengani leya na ndako tant nazolo ba que moi nazolo kande konena kezo ndeko c'est lui qui me disait que kokende kuna te avant da makambo sali azo il faut ba lapider. On a Léon. Mais c'est le même Alain à comment kokende kozo leya. L'enfant me dit clair, moi na lo bana innocence mais nga mokolo na comprendre. Abi papa là il vient là-bas, il prend maman leya ba bimi ba kena quoi et puis maman va rentrer en retard. Kasi ba benga musinje yango na yebaki makambo ti. C'est ce qui est grave, les amis. Quand l'enfant me dit Nabengi Alain, j'appelle mon ami ici. Je fais une blague avec lui, mais la carte blague, ces derniers temps, aux autres fréquentés, Alain me dit que c'est des lettres dans sa qui n'a rien. Belle fille. J'appelle ma fille. J'achète le téléphone pour l'enfant. Je dis à ma fille, sois prudente. La prochaine fois qu'il vient là-bas, prends-le en photo. Envoie-moi sur WhatsApp. La somme de moi, le téléphone, la J, Nyon, son akati, je donne l'enfant. Donc, il message, crinquon. Je regarde. Alain avec Léa. L'enfant était prudente dans Alain qui kotika maman nae. Dans mazo kabwana. Mwana akangi ba photo sans que bon baeba. Atindi mwana wata. J'ai bien ngai moko na moni Alain na Léa en photo. Place Nazaraki. Et sur place. J'allais même t'appeler, je dis non, si on avait une belle vis que le colo de la péca moutabilo baloba. Au beau sana qui n'a un choc au balolo belanga na balabala. Je me suis dit na c'est maîtrisé. Makambiale, alobini so yale ampone. Ponga ke sanga makambo ke na tali zérémie. Donc belle vie. Zérémie akosaya. La petite histoire nyoso tozoyoka oyo. Mon ami m'a a soulevé contre mon petit frère parce qu'il avait besoin de récupérer l'air. Discernement. Ngandi magate. Tabi Zérémie. C'est yo wa. Ka Zérémie nangawe. Papa tika no koloba na bongo papa. Tika no koloba bongo. Yo koloba bongo. Yo le ba ka Jérémie nanga obosan ma mondo lo bakuna.
obosani nakanda mutalo basite kuna kutu te siko nalobi nini siko okande tovandi nazo réfléchir à haute voix papa nga na oyebisa bino papa likambo nyonso faut qu'on vérifie yaya mwana ozwi moke mobechange bacouche opesana maboko leya boko lia kolisi leya eza mama na ye bakoseka na leya eza problème te liboso babanda koseka na leya ezalaki problème te ekokoma problème ntango alapesi yo message pourquoi nani pesaka photo wana pesaka photo yo na kati ya ndako no pourquoi ozozwa litoi libanda oyokaka makambo omema na kati ya ndako no yo moto okoti désordre yo na kati ya ndako na yo yo moto obomi foyer na yo obengana ye petit frère non pour rien. Belle-Vie, je suis dehors. Viens d'abord, viens. On doit se parler ici. On doit tout terminer ici. Et qu'est-ce que tu comptes faire maintenant? C'est qui tout côté libana na fille Laetitia. Papa, on fait ça mon nana Laetitia. Obana ko loba makamba. Papa ça mukolo et papa. Ngai. Obengi Laetitia, opesi mes informations nyonso. Fiancé na ye. Yebisa ngasiko. Humiliation au bilo bosali. Bon humilier moi na bino. Ko beta masono partout. On est comment on zali so moi malamu. C'est bon, ça lui m'a bé. Où en sommes-nous aujourd'hui? Donc alloué dans la farine. On réfléchira bien, on raisonnera bien. Tu sais bien parler. Pour les capables belé. Dis-moi. Que tu es innocent. Et après? Après c'est fini. Il reconnaît ses fautes. Et après tout ça, tu restes son frère. Écoute-moi. Si la famille. Bisonayo et bendani et puis katani. Tu sais combien moi j'ai perdu? Combien moi j'ai perdu? Combien j'ai été humilié? Et puis batwali bandate, ceux qui yon a papa te bat humilié nga, nga valeur, na likambo na ebité. Moi j'ai toujours considéré maman Léa comme ma mère. Et puis son ando bengo yaya parce que to outi na pas papa moko. Sinon, moi, je te considérais comme mon père. Écoute-moi, Yatirbo. So yo obosa na makambo, pe o considérer nga lokwa lekino. Nga atamu kolomo te na otika o considérer lokwa yana nga. Vas-y. O nyoso tinda comme provision na ndako papa juba oyebi soke na liaki yango. To na meli mayo yo futaka. Kangisa nga. C'est papa Tikaya c'est défoulé. S'il vous plaît, papa. Tikaya c'est défoulé, papa. Et puis, la minute, on a su la poste en toi du matin, toi, boyate. Soya Belle-Vie, Azaki, Tenaboka, Kokufa. Tout le monde, boyanga. Même Laetitia, boyanga, parce que yo, papa, nanga. C'est la kioté. C'est la kioté. Y'a un homme qui t'a livré, un homme qui t'a livré. C'est mieux pour toi, hein? C'est bon, ce qu'on a les. Jérémy? Ah, moi, sinon, il faut récupérer. Belle-Vie, écoute, je vais te dire un truc. Un truc. C'est bon, mais on a un truc. C'est un truc. C'est un gros truc. Ou bien un truc. Regarde. Aux s'en prendre, aux 8 ans, Jérémy, la bêtelle m'a beaucoup parce qu'on a plein de droits à réagir. Princesse. Mais je sais que Princesse. Pourquoi Belle? Papa, pardon. Benga na moi si anani comme les maman les benga. Benga qui est monto sola na yebisa. Belle-Vie. C'est vrai que le cola nazala qui déjà mutu na bébé na maman na yoka. On va baser ça quand on était. Mais ezaki Nakutaki zela nano bano pona Jérémy. Nakutaki Jérémy ausa ba blague na l'air koleli l'air. Atika makamwana zela lezote. Kamera ina mutadure ya pali. Papa, si papa ozokangela nga susu. Na mukamela tele nini? Oza nga nazana na choc yo ya okangela nga susu. Choc. Boyo choc yo pesa ba. Tele o déstabiliser les knayo. Choc ya wewe nini opesa ba? Yo ndio na choc te. Choc ozoluka choc oza choc. Papa, on t'a changement de bande de presse. Nga vile choc star na yo. Na yeli yo pina choc na ndako. Papa, on t'a changement de bande de presse. Osani ndeko na yo mabe. On vérifie te. Confiance ya ndeko na yo. Soki confiance na bile bano zalaka likambo ekutani li confiance katani. Famille ngo bokina ngwa. Mutu na famille mutu azana idée ko sangisa. Ezaka ka mwana nanga mwasi. Nazo regretter pourquoi na bota bana mbali mbali. Pour la première fois papa donner un bon conseil. Pour la première. Na boti ozo ganga ndoko na mbutu na kawele.
tout ce temps, je savais que l'innocence nanga ezala exposée ka ndenge na sambwaki. Tu peux imaginer l'ami de mon grand frère Alain. Aya nanda que je pense 2 ou 3 fois où akutanga na maman Léa to vandi to beta G6. Parce que d'habitude ton nom beta na G6. Parce que elle était une mère pour moi. Or yekanda kuta biso na ambiance wana amemela yango ya turbo. Et c'est de là tout a commencé. En fait, Leti, il y a turbo atira la okutanga na position ma bena moi sinaïté. Mais pourquoi il y a eu des incompréhensions bon? C'est parce que son ami Alain était mieux placé ya kolandela mouvement nyonso ya ngai na mama Léa amemi yango na sens moko négatif et pas être turbo. Retiré. Et tu sais ce qui est arrivé maintenant? C'est lui maintenant qui courait derrière ma tante Léa. Attends, quoi? Juste à ce qu'il va cohabiter même. C'est la jumelle, bana grand frère nanga, ou akenda ki na Percy, ou akenda ki na maman Léa. Nde mutoye ko informer grand frère. Attends. Ton ami. Non, l'ami. Non, comprenez, l'ami de ton frère. Tu en as accusé yo? Oui. J'étais innocent. Je te jure, mais. Tu sais combien j'ai perdu? Oui, combien na sambo qui combien j'ai été humilié. Attends l'église, non, Kokoko t'es souté. Et c'est mon père qui partait propager la nouvelle et pas un bateau. Kenga na bimina moi aussi, il y a grand frère nanga. Chérie. Et tout le monde t'entend dit, même toi non. aussi. Non. Je sais bien que tu le dis aussi par rapport à Nangaï, par rapport à manque en confiance Nangaï, et puis tu peux me comprendre, la jalousie. La zoua. Je peux même pas imaginer une moi si nous et puis avec ces mecs qui n'ont elle-même n'a pas considéré ces mecs qui étaient. Maman Léa na libala oh moi j'avais encore si c'est 5 ans soit 6 ans. Yem ta boko linga ina grand frère na ngati na komi lelo mutu boye. Approche. Non, laisse. Ah, mon chéri. Les arabes, moi. Les lots tambours, voilà. Ouais. Parce que tout de suite le bagi nyos le coup la fouti ba mandi na yo le coup la mandi nyos leki et to pesi nzambi merci to pesi nzambi merci parce que Bible lobby il faut avouer ta moitié pardonner bon on a Bible to lobby on te zara adage le maman le coup la olimbisi oyebi mabe oyilekaki alors biso pe na famille to vandi sikoyo to mi bon lokola lelo ezali mokolo oyo isengeli mwasi na yo azonga yango wana tokamba te ndenge balobaka femme quittera sa maison pour s'attacher à son homme alors tokokotika ye ndenge wana te ye fa quitte maison na biso akite ndako na ngai fo azonga wana ndako na ye po s'attacher epai na yo yango wana papa toye kozongisa Léa azali mwasi na yo oyo ileki tosokola mitema bosala libala na bino bokenda liboso merci papa ndenge oyambi biso iya sokoli yo motema
na manda futi yote na mutuka sombeli nde sikoyo botema leya pe abotama na ndeko kasi kusukula motema yango leya abotama na ndeko leya ye mopaza motema ya solo bo ya solo yo liangi nini ibonga iboleya iboko bukila ukalisilaki ye mabe pamba ukalisilaki ye mabe pamba leya kokena ndeki na yo tande okomi gentil benga na biso bosani na papa nanga ya ibanda ukenda na sala nyonso na kenda tipa na ya papa na yo na luba na bondela boyi nyonso wana pamba etala nzambi ndenge asalaka makambo akamati abimisi filime mobimba na poasa dilutele oyo aleleya telema oyo ya mobali azwane coupable mpona Telema ya innocent innocent mpona coupable te fallait kaka esuka kasi mwasi mutatere te mobali mutatere mwasi akokota yo pe nini tosi toye bokilo te telemo ya beau-frère te mobali mutatelemaka liboso après famille tindi mwasi lia na nzoto amitiki bamkulu kumbeta je de sisi ukali kumbeta je de sisi ukali wana koma bantu beta je de sisi kabila kala bini mbele oyo mema su problème akwela ke mabe je betaka kwele yo boyi pe ya lubia usaki pe na lezo yo zalaki usali zuwa ti kasi ile bini makambo ile geli tu yuki ndemwana tukaka ndemwana ongo kundola tsu makambo papa bukilo uzali mutu akufélicité uzali mutu akufélicité parce que na mibali nyonso le ya kamata na vi na ye papa mutu apesanga honneur lukula jwa papa usali mutu papa na famille na ngai pesa yo merci na famille na ngai mikolo eske yo papa omeleki whisky na meli loko te kasi fani zo kimia te papa yango biloba boyo ko papa ele ya tongi mutu nande kokuna kaka papa voiture wana nde mutu elango nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga alongolanga na maboko ya baini banga c'est avec assurance nakoyemba yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso o jésus nzela mosusu eza te bobeli nzela na yo alleluya nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela